Hi guys, c'est votre humble serviteur Mayo Gino de Bundes TV Doye Lisusu pour nous passer la poké na biso. Alors suivez après ça. Lelo ezali que professeur bazotangisa bana que bana ba pays na biso africain ezali riche. Maintenant tant ba forcer bazotangisa bana que pays na biso ezali riche. Alors bana bazotala minyo komi oyo bazali nango ba souffrance oyo ba kena kotoka ba mai na motu. Alors ezo sala que bana ba komi na confusion parce que pays ezali vraiment na richesse belé ezali na kita ebelé mais bana mboka bazo profiter na yango te. Yango na biso comme tozongi simate. Alors tozoyi poto éclaircir bino comment les choses ça se passe. Alors ezali kitoko te parce que nani sikoyo ako bongisa mboka, nani sikoyo ako bénéficier na ba richesse ya bana mboka. Alors suivez, on va revenir. Non, monsieur le directeur, cet élève m'empêche d'enseigner. Elle me traite de menteur devant ses camarades. Elle risque d'influencer les autres. Monsieur le directeur, qu'il vous plaise, faites quelque chose. Dis calme, dis calme. Vous pouvez aller occuper les autres. Je vais m'en occuper. Oui, monsieur le directeur. Mais si vous ne faites pas quelque chose, dans les cas contre moi, je démissionne. Ça va aller, ça va aller. Ma fille, qu'est-ce qu'il y a? Tu traites ton enseignant de menteur. Mais c'est grave ça. Monsieur, je voulais juste que l'enseignant prouve ce qu'il nous enseigne, c'est tout. Et qu'est-ce qu'il vous enseigne qui nécessite des preuves? Dans les cours de géographie, l'enseignant nous a dit que notre pays est riche. Et pourtant, messieurs, regardez, nous avons une école mur en bois. Et s'il plaît, nous ne sortons pas de la maison à cause de l'impraticabilité des routes. Messieurs, pour avoir l'eau, je dois marcher des kilomètres. Même la bouffe, messieurs, je ne trouve pas de foi. Où est la richesse de notre pays? Qu'est-ce qui prouve que notre pays est vraiment riche? C'est faux, je ne suis pas d'accord. Ça va, ma fille, ça va. Tu as raison. Ça va. Tu vois, ce pays riche, la République démocratique du Congo, il y a trop de richesses. Il y a de l'or, il y a le cobalt, il y a les diamants, il y a la castérite. Mais une grande partie de la population n'en bénéficie pas. Et pourtant, nous sommes tous Congolais. Sur ce point, je suis d'accord avec toi. Mais, et c'est la faute à qui, monsieur? J'ai perdu ma mère, comme vous le savez, monsieur. Juste parce qu'on ne savait pas accéder à l'air à l'hôpital. Je ne veux pas être la prochaine victime. Les choses doivent changer. Moi, Nanabiso Ndenge Azali Koloba et puis a posé ma professeur question. Tandis que ma professeur va faire sa cours, va lobby que Mboka Ezali Nankita et belle richesse et belle penza ya Kandelo. Alors comment ça fait-il? Ça se fait que Bana bazo souffrir, bakotanga na ba place à bien te, bazo li ya kitoko te. Alors ba maman bazo teka ba biloko na bango pona ki basunga bana na biloko moko vraiment okoki ko supporter te ba place moko vraiment incroyable. Tandis que Mboka Ezali Nankita et belle tozali na ba richesse makambo belle et bombani na se ya mabele. Alors batu mususu nde bazo bénéficier na ba biloko wana vraiment. Biso ba Mayo Gino de Bundes TV tokozonga simate. Alors yango toyo ko pasola mpoke oyo toloba ke non vraiment toko sepela mingi soki ba autorité bazotala ba film na boye vraiment epesa bango ba idée po bakoka ko développer ba mboka ezali te na mbongo na bango te mais ezali na mbongo ya peuple. Alors ekozala bien que bana mboka ba bénéficier na biloko na bango vraiment omona ke mboka ekokende malamu nzambe akopambola bino sans abonner ezali kitoko te. Alors à tout à l'heure. So Apio Aposta motema nanga ezana tombola yes Osta motema nanga ezana sanzola yo Ematina molimo nanga yo
mayo du nom de Bundesliga to passe la kaka pour éclaircir batu que vraiment bamboka na biso ezali na nkita epelé. Alors soki tomoni neti bamboka na biso ndenge Afrique ezali vraiment pays moko ezali riche. Déjà continent moko pardon ezali très riche. Alors soki tomoni que batu bazo souffrir alors ezali biso moko tolingi bolamu ya bamboka na biso ebonga te. Vraiment soki neti vraiment botie makambo en place bolobi que non mboka na biso ebonga na kanisi te ke mboka wana ekosala 4 ans ou bien 3 ans pour na ebonga parce que nyonso ezali en place. Ezali suffisamment organisation à malamu alors au moment que makambo ekotambola malamu. Alors na 5 ans ba pesa ka ba président alors ya ba mboka na biso ezali ba temps wana ke ba koki ko bongisa mboka. Mais tozomona ke ba autorité bazo kipe na bango te balingi na bango ko baza na volonté wana te parce que soki baza na volonté wana mboka mbele bamboka na biso esi ebongi makasi vraiment. Alors yango wana tozomona bana bazo souffrir bazo tanga bien te ba maman il faut bateka na balibanda pona ke basunga bana na bango tandis que bana mboka bazali na opportunité ya kolia bien ya kotanga malamu ya koteka biloko na bango ba commerce c'est que to lo bakaka ba commerce ya kitoko ko sala vraiment ilinga ke pesa kitoko. Alors soki to komi komona ke mboka vraiment ezotambola bien te eza na mbilinga parce que biso moko tolingani ti moko ezati. Alors ndeko nayo alingi al se développer asala eloko moko ya malamu il faut ko tchaye appui parce que ko tchaye appui parce que soki ko tchaye appui et ko sala bien que a comme likolo a pesa baninga mususu misala mais comment que ndeko fongoli si a fond shop na e ndeko sali business na e alors bino ko komi ko kota susu fiti pour na ke bo détruire ndeko na biso. Alors ezala kitoko te faut que la solidarité ndeko fongoli eloko bino nyonso bo sopani ko sombela e parce que tant yo ko sombela mutu mususu tant sikoyo jour o nzambe oloba ke bon jour na yo yesili alors bino batali boso babanda ko cotiser pour na bino babanda ko tinda ba publicité ke non fulani akufi il faut te cotiser pour na e mais tant yo zalaki na vie oyina ki muninga olingi na yo ko supporter ndeko te oza na business na e olingi na yo ko sombela ndeko na biso te alors vraiment ata bino moko po kanisa nano. Alors exemple to kopesa bino ndenge mundele abongisa mboka na e vraiment to sala tout possible pour to koka ko chama maboko pour to koka ko développer mboka. Alors autorité to ko adresser na bino ke boko ka ko kitsa ba douane na bino alors bolongola ba taxe na bino belé parce que bana mboka balingi ba kita ba mboka pona ko sala makambo ya kitoko. Alors eko sunga ke baninga bazwa pe misala alors eko sunga bana mboka ke ba ko travailler na bandeko na bango. Alors soki ba taxe ça vraiment belé ba kotinda ba biloko talaka ka ba port kotinda neti ba biloko na Afrique aizo coûter trop cher. Alors ya mwana vraiment le poto peta sete ke botala ndenge mundele ndenge abongisi mboka na ye. Alors ezali vraiment kitoko mingi ke bino peso ki bozui initiative a kobongisa mboka. Alors voilà omoni ndenge mundele abongisi mboka na ye vraiment ezali omoni tala mundele abongisi mboka na ye kitoko oyo toza na kati ya parc. Alors tozolakisa bino parc ezali neti na ebite neti na kati ya ville ozomona parc ezomona neti toza na kati ya nini. Alors bozomona biso ba parc na biso ekoma kaka okende kobuka banzete koyiba ba biloko tandis que mundele azo développer na ndenge nyonso. Omoni ozomona parc na bango eza ba parc moko basali yango bango moko yango balobi développement ya mboka. Parc eza bien pona kokende kovanda na bana ozwi malili après opepe kitoko nde bozongi na bino bokendako. Alors vraiment soki to développer ba mboka na biso pe boye ekozala kitoko ke non bato bayaka ba férié moyen to ya ezate parce que ba douane na bino otia yango vraiment ba prix moko likolo. Deuxièmement tokoki ko vraiment kozala à l'aise te ba poussière partout. Alors vraiment ça la passe. Alors beaucoup ka kozwa vraiment quand même makanisi que to koka beaucoup ka okitsa makambo pona ki batu ba kita na baba biloko pona ko créer misala. Alors ekozala kitoko. Merci bon bouti kolanda mayo du nom de Bundesliga ezala ki abino même le serviteur. Alors on est ensemble. Alors à la via bouti kolanda programme na biso ya lelo. Alors la situation vraiment catastrophique pona ba mboka na biso batu vraiment bazo vivre bien te. Alors bandeko bazo lela vraiment il faut quand même tout ça là eloko
ça les logos ça fait kaka cotiser mbongo non ko créer makambo pour na que topesa baninga pe misala. Alors biso ba mayo du nom de Bundesliga tozongi simate tozakaka na au milieu du village mais tokosala tozosala que tout pensa possible que bandeko bakoka kozwa misala. Alors tokoka kosunga ba mabota ozomona génération na biso il faut botombola vraiment libende botombola libendo pour na faire nourrir bandeko na biso. Alors mboko na biso eza très vierge. Alors pourquoi il s'appelle l'été. Alors ceux qui pour monique ozana makambo olingo investir olingo sala ba makambo monique ozokoka na yote obenga mayo du nom de Bundesliga aza dans les pointes. Alors akoka ko sunga bino ke bokoka ko sala makambo ya kitoko. Alors vraiment ekozala bien pona que bandeko na biso ba vivre bien. Alors ba lia kitoko. Alors ba sokola kitoko. Alors ekozala vraiment que mboka ekobonga. Mboka ezaka kate ke ba politicien il faut pas bongisa mboka non ezali yo na ngai soki to sali ke to cheli banga. Alors ekozala kitoko ba politicien ne ba kosunga biso pona ba biloko tozoko kosomba pona kotinda ba transport. Alors il faut pas réduire makambo na bango wana pona ke bato bakoka kozwa ba possibilité ya kosala ba faire. Alors okitisa ba impôt na bino ba makambo na bino ba nini ba transport par exemple ba conteneur nde bato bazotinda. Alors vraiment il faut soutenir bandeko ba conteneur ekita. Alors parce que c'est trop cher. Alors vraiment merci. Ils ont acquis maillot du nom de Bundesliga à les conseils gratuits.